Combien plus forte naloba na Cynthia te? Cynthia eleki. Tala na plateau na nga, soki okoleka mpo oloba makambo mosusu, oui, je te permets, je vous permets à tous nos invités. Mais si tu passes pour insulter Ferre Gola, si tu passes pour insulter Celeo Scram, en tout cas ici ekoleka te. Eza bazalaki, baza so baninga, so bazala bameilleur ami, wana etali. Là, ça nous concerne pas. Nous, ce qui nous concerne ici, c'est que si tu viens insulter Celeo Scram, on vient. Gaulois, Gauloisi, gladiateur, opération ezaka ke soki oyoki na nzela baofinga Sele, yo okomi chroniqueur, okomi chroniqueuse, orépondre. Sankara, tika nkombo ya Sele. Yo tanga makambo mosusu, loba makambo mosusu, tika nkombo ya Ferre, loba makambo na bino, lobela fa lobela Wenge. Ozalaka so porte parole te, toyeba. Soki ozalaka so porte parole te, totiki, tolongoli parmi baporte parole. Ale, toye nyonso mpo na buzoba, tomati so miniature ndongo matela, tosepeli mpena ndenge mikolo omati miniature, opesa na babizu na mobali na yo ya biso nini na kati. Namona ye kutu émission moko, ndeko na biso. Ah, lelo Nzambe asiliki mpo bazolobela makambo ndenge asepele na lelo. Nzambe nde asilike na kati ya émission wana, nasepele nango mpena makasi. Ndeni bozozwa babêtises na bino, so bozangi baactualité, oyela biso mwana mobe, soki Yannick, soki nani, yango wana aye wana, avandi wana, okomisi mobali no yango. Presse opesaka mama conseil te, to ezaka nde boyokanaka baje na bino mobe, bosala mpona baactualité, mais toluka mpe baactualité yango bien. Biso etali biso te. Maniki oya na succès na yo, Maniki osala soki nini, opesa bizu na osali, biso etali biso te. Non, notre problème est seulement que non, longolaka kombo ya Ferre, longolaka kombo ya Sele. Yo omoni na minute osiko totelemi mpo boyaka na babêtises na bino trop. Bajournaliste bazali so banani banani, boyaka mpena, bozwa mpena kombo ya Ferre, bokomisako lokwa caleçon pete. Oyo aye afingi Ferre, akei. Oyo aye afingi Ferre, akei. Oyo aye azwi kombo ya Ferre, asali yango so ndeni, abaluki, akei. Oyo aye afini la récréation. Oyo siko toye abupia chachacha piawe. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où laquelle vous allez me suivre. Moi, votre présentatrice, Awa Chibas, business class de la presse congolaise. Eh, balobi mwana muluba, balobi mwana moko ayaka na vérité. Et puis merci na Nzambe oyo abatelaka biso, abateli biso lisusu, apesi biso pema po toya lisusu mokolo na lelo oyo ezali bongo début de la semaine en tout cas. Et merci papa mpo ozobatela, obatelaka nzela, obatelaka bisika nyonso totiaka makolo, epesamelaka biso. Et puis merci na général manager, tonton Clovis Fimpa, mama Doris Fimpa, et puis au l'âge du stade de Martyr, tonton Gila Fimpa, et pourquoi pas mon équipe technique derrière la caméra, Armel Wombo de mon cœur, wana Joyce Tumba mutabengaka Armel Wombo de son cœur, et Berli Ngamete Ngamechulo, balobi se ici ebonga makambo nyonso pepele. Et puis à mon cordon Clésis Eis, mokomboso de la presse congolaise, babi mobala mwingi, cordon mo ayaka bio wana, moto abakisaka su Joyce abi e cordon aza bio. Et pourquoi pas maman Popo, la maman de la nation, Kati Fola. Et là, je vous souhaite bon début de la semaine à toutes et à tous, à tous ceux qui me suivent en tout cas, à tous ceux qui me suivent, pardon, et de près et de loin en tout cas. Et merci na baabonnés na biso nyonso ya Congo Esengo officiel télévision plus. Ndenge bozotikaka biso te, bozo kosabonaka. Et puis nga nasengaka bino toujours ko tosabonner massivement, wana nde ezalaka important, wana nde esalaka nga lobi na telema, nayebi ke bato basabonaki, c'est-à-dire tozalaki na mwa makambo wana se emati, nga esalaka nga esengo ntango toyaka bongo. Et puis toloba te, l'actualité nous oblige en tout cas, tokolobela yango. Nazomituna nde nini mokili ekotambolaka mabe boye. So moto aye na vérité, bino bozwi vérité na bokomisi yango lokuta, bobandi kofingaka. Tolobela l'actualité lelo, tokolobela Manike, Manike de John. Oya na lokuta mabe, mais ozalaki na kwiti to ndeni? Ah, ozoya na mabe, Manike de John, mare. Soki okoloba ke Sankara na Fally balata caleçon moko, biso boyi na biso te, biso ozala na problème nango te. Problème na biso nde ezalaka ke Sankara il faut ayebaka nde nini oyo oloba liboso ya camera. Nga na ye na verite moko, nalobi malamu, nalobi na mabe ya Cynthia, mokili egangi. Te awa pas toi, Cynthia ne veut pas insulter, Cynthia fait ça, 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 ça. Non, mais moi je connais ma sœur là. C'est une ex-patronne na nga et puis c'est une sœur. Alongolaka nga parmi bana oyo ke non, batravaillaka kaka mpa na ye. Non, j'étais devenu comme sa petite sœur. Tobimaka ya oke kolia, tolie, tomeli. Elle me parlait de tout sauf rien, sauf ke afutaka nde te. Okolela nga, nayebi ya na nga na bien ke nalobi na bino ke so nabimisi bavérité mosusu oyo ke so nalobi nabimisa yango na caméra, lobi na ntongo nga na ye totelema te, tolobi kuna tokutana nga na ye na rue, topesana mbote te. Mais je ne peux pas le faire. Moi, mon problème était juste que non, ayambaka mutu oyo oya ofinga Ferre te, parce que biso nyonso ya émission toyeba yango nde ekinaka ya nde nini. Nga na oya na oloba boye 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 boye, so nga na oloba makambo wana, yo seka ano kaka, toyebi makambo wana nde ekendaka. Pourquoi bino bolinga tolobela vérité te? So toye na vérité mwa be bokomo ntango keno awo komi impoli, awa boye ya maloko nazwi ya nini nazwi. Nga alingaka ntango bofingaka biso, yango nde esalaka totelema na comprendre ke bocomprendre ke naloba ye vérité, Oh, mais Cynthia, yaya na nga mpena, yaya na nga aofuta na ye te, bapesa transport, okiti elema boye, mais bona otravaille te nini okele yango nasala elema boye, abengela nga na invité wana. Ya na nga ndenge nalobaki, ya na nga, ya na nga ya bazie te, ya osomba te, ya nini te, ya na nga. Mondibu alongoli ngai na chaîne epa Sara Tola, atindi, abengi ye, zwela nga awa. Eh, yo mpe eh, likotu nini yango kuna? Yango bozalaki na Sara, ngo bobebanaki te? Tobebaka na Sara Tola te. Sara, c'est ma grande sœur propre de la maison. Tolamukaka boye, tolie, tomeli. Ya Sara osaba, ozongisa boye wana, rizo oya na ndako, rize ya gola oya na ndako, papa ya mwana na ye, eh? Tosola makambo nyonso pembe. Mpo biso toye na bavérité, bino bokomi ozwa vérité na biso, bokomi so mabe te. On va parler de tout sauf rien. Mpo nde navandi na plateau oyo, soki nayambi mutu ke azofinga ata mosusu Fally, bokocomprendre ke ndenge toza na briefing ya émission ezalaki ke ngai na oya na ofinga Fally awa, yo ovanda kaka kimi, obanda oseka. Toyebi yango nde esalama. Bosiko pwani so na ye nalobi na Cynthia ke no, yambaka na yo bato na yo, mais so oyoki kaka ekomi na nkombo ya Sele, yo grave, papa Mapasa koyamba te, yebisa ye eza ndeni tokata émission. Nde navandi boye, nakobimisa na nga émission oyo te. Pwani? Mpo ngai naza gauloise, po motu nyonso nde ayebi casquette ya Cynthia bien. Cynthia, c'est une gauloise, tout le monde le connaît que Cynthia, c'est une gauloise. Grâce à Ferre Gola que Cynthia aujourd'hui c'est qu'elle est aujourd'hui. Qui ne le sait pas? Et alors aujourd'hui, c'est le yo scram à comment tambola na Ferre Gola. S'il vous plaît, tozala bato. Comment est-ce qu'on incite c'est le yo aza peuple te, peuple c'est le yo komika bagaulois, bagaulois ba prédateur. Tokolobela c'est le yo so bosimbi c'est le yo, biso toye. So bosimbi Ferre Gola, biso toye. Toke wapi? Namonaki Mark House atelemi, Mark House mamo epesi Mark House kizungu trouble. Mark House nanga leki na nga, nake kosala droit de réponse. Ngai nayebisaki grand frère, faut sala yango po bokomokenda biso lokola babanado, bokomomona biso lokola bayuma, tobanda oya na bino bongo. Sinsa so oyo oyambi kaka moto aye afingi, nga na ye. Journaliste nyonso abanda oyambaka moto aofinga Ferre, nga na ye. Ofingi Sele, yo toye. Omino bokenda makambo yango ndeni? Bolinga vérité te pwani? Bolinga vérité te pwani? Pwani vérité esala bino lokola trouble? Déjà nga kutu so bolobi na nga ke nabimisi mobali na ye, nabimisi vie privée na ye, non, tout le monde le sait ke abotana garçon moko boye, asalaka so bathéâtre, asalaka boye, bazongisaka boye boye. Tout le monde le sait. Qui ne le sait pas? Est ce que kobomba makambo ya, est ce que couple ya Cynthia ndeti nga lelo nde naza na média boye, nakolinga moto ala média te, nakolinga moto aza musicien te, parce que vie privée na nga ekobima kaka lokola ye alingaki moto aza na télé. Yeba kaka vie privée no ekobima wana, ya so vie privée na yo te wana, olingi osala yango lokola Rebo na Innoss'B. Pourquoi sikoyo okoma oboma? Bimisa ye kaka, tomona ye biso nyonso. Siko so nga awa na ye oloba bavérité mosusu, bokoma ofinganga. Non, eya na sens. Tozalaka bato, toloba vérité nde toza boye. Toyebi ke abota na jeune garçon moko boye, mare alingaka nde bajeune garçon. Ebongo wana ya kofinga wana nde bozwi botienga lokwa na milia bato wana oyo batanga te, nde bokomelaka na bacommentaire boya balokuta, boyeba makambo osala su te. Toloba vérité. Ngaka problème na nga eza bomo nde natelemela bampaka, bampaka kutu baya na nga, bato na nga, mais nayaki liboso ya caméra mpona oloba na bango ke bakoki koloba mabe ya papa na liboso ya caméra te. Combien plus forte naloba na Cynthia te? Cynthia leki. Oh, toyokani briefing ya ndeni eh, yaka na tokota elema mikolo omonana te baye bakotisi elema ya ndeni ngai na bando boma sele yo na boma fere yo oseka kaka Ok eh, nakata émission so bongo nakata nanga émission oloba nakata émission mo ocontinue émission so bongo nakata émission mo ocontinue émission seke fo toloba mpe na Cynthia. Tala na plateau na nga, soki okoleka mpo oloba makambo mosusu, oui, je te permets, je vous permets à tous nos invités. Mais si tu passes pour insulter Ferre Gola, si tu passes pour insulter Celeo Scram, en tout cas ici ekoleka te. Soki okoya mpo finga Celeo Scram awa, ekoleka te. Kolata na kala so Sankara na Fally balatana wana etali biso te. Eza bazalaki baza so baninga so bazala ba meilleur ami wana etali bino. Là, ça nous concerne pas. Nous, ce qui nous concerne ici, c'est que si tu viens insulter Celeo Scram, on vient. Gaulois, Gauloisie, gladiateur, opération ezaka ke soki oyoki na nzela baofinga Celeo, okomi chroniqueur, okomi chroniqueuse, orépondre, on va vous répondre. Tobanga bino ta. Oh, non, etali biso te. Kaleso balata na balata senge, balata na string, balata na nini, biso etali biso te. Nous, notre problème est seulement que Sankara tika kombo ya Celeo, tanga makambo mosusu, loba makambo mosusu, tika kombo ya Ferre, loba makambo na bino, lobela fa lobela Wenge. Ozalaka sous porte parole te, toyeba. Soki ozalaka sous porte parole te, totiki, tolongoli parmi ba porte parole. Ale, toye nyonso mpo na buzoba, tomati so miniature ndongo batiana, tosepeli mpena nde mikolo omati miniature, balobi actualité ekomi ka yo, Biso etali biso te, Sanka. Oh. Moto so akende, nga na tie na statut na nga, alarme ekwei, soki nini, soki nini, etali yo ndeti na nini? Na tie na page na nga, eza page na nga, ça concerne que moi, ça n'engage que moi. So nga na tie eloko na nga na page na nga, etala yo ndeti na nini? O te, olingaki kaka, nalingaki kaka nabelisa ye motu, nalingaki kaka so nasala boye, nazongisa boye. O me boyeba makambo osala te. Manique de John, mama, biso etali biso te makambo balata na caleçon ou pas, biso etali biso te. Biso opesa na babizu na mobali na yo ya biso nini na kati? Namonaki kutu émission moko, ndeko na biso, ah, lelo Nzambe asiliki mpo bazolobela makambo ndenge asepele na lelo Nzambe nde asilike na kati ya émission wana. Nasepele nango mpe na makasi. Ndeni bozozwa babêtises na bino so bozangi baactualité, oyela biso mwana mobe, soki Yannick, soki nani, yango wana aye wana, avandi wana, okomisi ye mobali no yango. Prince opesaka mama conseil te, to eza kaka nde boyokanaka baje na bino mobe bosala mpona baactualité. Mais toluka mpe baactualité yango bien. Oyo ekomi bêtise, Oyo ekomi bêtise, makambo bosala. Actualité, actualité, baactualité mosusu eza baactualité mo beyaka ekitisi yo, esisi mpe mamo valeur. Yani oluka, oluka actualité bongo, oluka, ozoluka succès kaka na nsima emanike na babizu bongo, esopi yo te. Wana famille te. Makambo mosusu ntango tosala yango ndeti nga boye, nazonga nsima lemo, natali bezo mon papa, c'est un agent de l'ordre dans ce pays. Natali nsima boye, famille eza monene, nakosala babêtises mosusu te, je me réserve. En tout cas, biso etali biso te. Maniki oya na succès na yo, Maniki osala soki nini, opesa bizu na osali, biso etali biso te. Nous, notre problème est seulement que non, longolaka kombo ya Ferre, longolaka kombo ya Celeo. Omoni na minute oyo sikoyo totelemi mpo boyaka na babêtises na bino trop. Bajournaliste bazali so banani banani, boyaka mpena, bozwa mpena kombo ya Ferre, bokomisa yango lokwa caleçon pete. Oyo aye afingi Ferre, akei. Oyo aye afingi Ferre, akei. Oyo aye azwi kombo ya Ferre, asali yango so ndeni, abaluki, akei. Oyo aye afini la récréation. Oyo sikoyo toye abupia chachacha piawu, eloba nango ntango nzeki ndio bêtise sikoyo esili. Bâton magique, kolo bato asimbi deja bâton ne moto oya nde so na baventure nde bomesana nango, aza su te. Tosilisi ya makambo wana nyonso. Ndeni bino bolinga vérité te. Tolobi na bino deja, oyo oyoka te, etali ye. Oyo otanga kombo ya Ferre na buzo, bato ye. Ndeko moko na Paris akomeli nga awa, ndeni yo komo obebisa carrière na yo, ata ku bafingi Ferre, yo komo okotela Ferre. Non, ya kobebisa carrière na nga te. Lelo so Ferre asisi carrière, boyeba yango, botiango na motu na bino, ngai nakoti libala, natiki mpe média. Lokola bino sikoyo boli tokenda na bino bongo, oui, soki Ferre asili succès, nga mpe nakoti ndako, nabali, naboti, navandi na ndako na ngai, natikali ka histoire que je suis une journaliste, c'est tout. Ntuka nde oyo ofinga Ferre nde toyela ye. Sakaka akanisaki ya ndenge amesana kaka koya na bagene wana ya ofingaka Ferre, akanisaki oyo peuple mosusu, oyo peuple gaulois. Ici c'est gaulois, gaulois, gauloisie, gladiateur, tout. Otikeli osutan te. Yo oloba yo osele, yo alala so monoko polele bebebebe, yo moko mpo olala monoko polele. To wana bavideo na ovie, tobimisa yango, tobimisa bavideo na ovie. Oh, toyeba ndenge nini totambola ko, tosala makambo yango ndenge biso problème na biso ekomi botika kombo ya Ferre na ba bêtises na bino. Isi akangi succès, ata boye wana boluka so succès, bosimba yango so ndenge bozangisa na succès ya esu te. À part Ferre, peut-être leki ni ana sele yo oyebi na nta mpaka mwana na ye, mwana ne nani, Héritier, peut-être mwana ne Héritier mutana mwa succès mpo wana na Wenge. À part ye, botiela biso na ni tete kutu Wenge na minute o Ferre Gola partout toleka, pas juste eza akoma Ferre Gola te, c'est faux, lokuta. Boyo alobela biso ndeti nani na miso nde na vanda actualité eza ta. Oh yaya, otika biso tovanda na biso ndeti nga boye. Nga so osimbi ka Ferre, nga na oya nango répondre. Ah. Bato na biso mokutu baya na nga ndako na répondre bango, baempaka baartur banani na répondre bango bongo. Cynthia, mpo nga asimba Cynthia, il faut naya osenga baautorisation na bino? Non, elle permet de bêtises. Oh, Aïcha koko otikala kosalaka yango te. Aïcha, quand tu passes dans sa chaîne, c'est que parler soko oya lobela vie na yo, mais si tu touches affaire, elle t'interdit, c'est normal. Eh, tokende yango sikoyo nde tokomokende wana babuzoba. Fini la récré, fini la récréation. Oyo ekomi sikoyo ta moto, ntango yango yo e, ntango yango yo, likambo na ntango na yango e, oyo ntango ya Ferre, oyo ntango ya Ferre ta na ye. Botikela moninga actualité, ye ndakangi actualité banda lobi botiele wapi? Boyo alongola Ferre mpo botielaka nani katikati? Boyo alongola Ferre mpo botielaka na bapepe bango nyonso bacomprendre que Ferre ici, c'est Gaulois. Pepe Jiba Mataki ta comprendre, Pepe Wera, Pepe Kofi, Pepe Adolphe, bango tout bacomprendre que Ferre mwana wana isi aye. Nga apesaka félicitation na Ferre Gola, 5 ans wana miziki te nde ote, me tozokende bavoyage, tosamaka nyonso oyo ebela baorchestre. So tobi 5 ans bobimisa miziki te, bobetaka te, elo te, bobimaka mpe bongo nde Ferre nde obima, bosala yango te ebele bokima. Sankara, boni buzoba boye kovie? Boni boye? Tala makambo so toli koloba te, oyo eza caméra, hein? Ah, boni boye ko Sankara? Bokenda makambo yango ndeni toya so bino boyebi so mpe toye bomonelaki ye trop, bobimisaki ye lokwa azoba. So bolobi te, ah, papa akoka koloba te siko papa aza abanda ndenge mwa baiside eza créé, asali deya mokili na ye. Ok, so osimbi ye, toye. Ah, Sankara, eza nini ko? Donc yo monika bande na bande, yo omesana, omoni neti bozalaka na Wenge kuna. Soki osala baémission na ye wana oseki, obimi na nsima e osuta na ote. Sankara, osili déjà kala, tikela Papi le Prince, osila kala. Omoni na comprendre kutu ka émission oyo bosala mpena ke non, endenge actualité eza te, yana tozala actualité ko. Ale bosali nde, ale bobimisi biso nde bomoni ke nondo bozongi tala mwa succès, bocomprendre ke actualité eza te. Osila kala vie, sa makambo na oko kosimbaka sele yo te, kosimbaka Ferre te, simba bato na yo, kende kuna, zongisa, simba ata na Wera. Wi wana vie na yo nde olobaki no, onikelaka ye basous-vêtement, onikelaka ye basengle, biloko nyonso, simba Wera. Mais si tu touches à Ferre Gola, tokoya. Si tu touches à sele yo lokwa azalaka na Ferre, tokoya. Zela ye jour aofinga Ferre, akaboli na Ferre, apesi Ferre mokongo, nde biso mpe totiki ye, alofingi ye. Mais so aza kaka na biso na famille oyo, famille Gaulois, koyaka te. Cynthia, koyambaka mpe mutu te soki aofinga Ferre, mpo yo toyebi yo sefe outa kokita awa, succès esili, elo te, obeta okoma osala mpena boye. Me atobimi mpena ville boye, namoni yo mpena yo wana oteyemi, ozela taxi mpo ani, mpo olinga kosala neti banado obunga. Ferre aza Jésus, tokaka na Jésus moko ya seul Dieu eyaka, Jésus de nuance. Ferre Gola Nikabroni, le pépé de mes enfants, nga abengaki bongo et je sais pourquoi je l'ai toujours appelé comme ça. C'est lui qui touche à Ferre Gola, on vient, on lui répond poliment ou sagement ou impoliment, on te répond. Notre problème est seulement que vous devrez arrêter avec vos bêtises là d'insulter à tout moment. Ferre, vous le prenez pour encore lui que oh, ye mo pena lela lobi nayebi te so nako changer pepe so eza na artiste oyo bamesana kofinga lokwa nga, je sais pas. Ah, mais c'est la fin. Nous maintenant, on est là. Tu insultes Ferre, on te répond. Oh ministre, oh nani, soko ye to ye. Oh, lui aussi, il a un droit, c'est un Congolais. Ndeni bomesanisa bozwa kombo Ferre lokwa basia makolo na bino ebimisa bamadia aboniko, tokende yango ndeni. Tokende yango nini, Maniki na kwiti. Oye na mpe oloba babêtises na kwiti. Ah, mare, boya bongo ko, boya bongo wana. Mama kulutu na nga, nayebi mare no très bien, mama Ana. Mais mama Ana aza grand mère na nga. Il y a 2, 3 jours, nauti osombela eso bacastel ya mibale. Imwana yaka nani okoli e, nauti osombela mama bino bacastel 2 jours. Avandi mpena liboso aveni na bino wana, mpena omela bacastel. Ne yo obali nano te, na yebisi na obalakala te, oseka. Totika babêtises oyo tokómi osala oyo. Mare, toyeba ndeni otambola. Tika kwiti, prince. Bopesa mare conseil te, mais atika kwiti. Donc okende mpena otie kwiti, eh, mobali na ngai yango epesa zuwa po. Ah, boni bêtise boye kome, boni bêtise. Ah, donc histoire bino boboni boyo abetela biso na air oyo na TV ezaki balata na bacaleçon. Biso osali ata balata na bastring, biso osala ndeti nini? Biso nde tovandi tana eloko osala te, tana eloko osala te. Toyeba kaka nde totambola. Tolobi na bino nde bêtise lisusu na komba Ferre tolingi te, na komba Sele oyo tolingi te, parce que moi, je peux jamais venir devant la télé pour insulter Cynthia. Moi, je peux jamais passer à la télé pour insulter Cynthia. Cynthia, elle fut ma patronne et puis c'est une sœur pour moi. Malgré asalanga bo afutanga te, mais c'est une sœur pour moi. Nayebi Cynthia ya ndenge tu yake batindeli ye eloko boye, awakende ozwa eloko wana. Wana ya na nga. Ok, naza makambo mosusu oyo so nabimisi a na caméra oyo ebomi, à part kutu ya makambo ya mwana na ye. Soki ya makambo mobali ne, so nabimisi makambo wana na caméra a, ebomi, tokufi. Ah, so tovanda na biso kimia, botika biso tovanda kimia. Babana yango tozala na biso kaka lokwa babana mobe, toloba te, mais toyebi bavérité mosusu, toyebi ebele, mais tovanda na biso kimia. Toboma moto ke na kati ya mikolo mwa moke akoloba, aloba mpe ebele boye te. Toboma na biso kaka moto, tosalaka lokwa toyebi elo te. Orke bayuma bavrai, orke biso nde tomimisa bayuma boye, bavrai mbila nde babiso. Ke nayebi ye, nayebi ye mobimba. Ke mare aremorquer nga, alongoli nga, amemi nga tiki nkole. Akotalaka confiance, atalaka mwana oyo, mwana ngo, mwana ovandako. Botika, botika biso. Surtout nga, so naloba makambo na nga, nalaka na nga na likambo lokuta te. Nayaka na Cameroun na lokuta te. So naa na actualité te, nazonga nsima. So nayebi likambo wana te, na kotuna. Soki mpe bapesi nga, bapesi baéclaircir nga te, nakoloba eloko te, na oya te. Quand je viens devant la télé, je me renseigne. Makambo ya Ferre eza ndeni, na kobenga tonton na nga Guilem Avakala. Tonton Guilem, eza ndenge nini? Mwana, makambo eza boye boye. Na kobenga Tracy Eleza, na kobenga Mark Aouz. Makambo eza ndeni? Eza boye, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Ok, naye liboso ya caméra, napeseli. Je ne viens jamais pour parler de n'importe quoi alors que nayebi actualité te. Soki nazobeta lisolo ya site, botika naloba, parce que nazala na ye, nayebi ye. Ke so nabimisi makambo mosusu lobi na ntongo, bokomona nde yaya kolela. Me naolelisa yaya te, mpo azala nanga bien. Ozo comprendre? Toyeba ndeni totambola. Napesi nde naza boye. Cynthia Sankara, kaka nde boyaki na baémission na bino, boloba ya bêtise, kaka nde mpe bozonga, boki obongisa maloba, surtout na nkombo ya Sele yo, parce que baapprendre ngaki bofinga na bino so Ferre mingi te. Mais lokola kaka Sele oyaka na Ferre, yango mpe toyebisi bino. Mesdames et messieurs, moi, mon problème est aussi, veuillez vous abonner massivement à la chaîne. Parce que tant que na mosala na nga, na olinga bino mpe bosabonner. Bagola, bagola, bagladiateur misu baleli babi awa, ah te, Cynthia, c'est une Gauloise, pourquoi? Nga na boyi Cynthia za Gauloise te. Nga nde nalingi te tozala vrai, totika hypocrisie. Je veux qu'on puisse être vrai devant la caméra. Tu vois, moi, déjà nabebisa déjà actualité mpo bato balobi na nga, balobi awa nde oza na ndako ya intel, bookota te. Oui, je sais. Donc nayebi ke na ndako ya motu boye ngai nakota te, parce que moi, je suis une Gauloise. Alors, tel que je suis là dans mon plateau, okoki koya te oloba na ngai likambo moko boye ke non, awa nde na boye na yo ofinga Ferre, ekoleka te, na yo ofinga Sele yo, eleka te. Alors, mesdames et messieurs, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo et Singo officiel Télévision Plus et la biso bien. Bagolo, bagoloisi, bagladiator. Pardon. Bagolo, bagoloisi, bagladiator. Tous s'abonner massivement. Tolakisa pena tonton Clovis que non, awa musala ya salelaka biso bagoloa yango toya. Toya wana mobimba, toya wana mobimba plutôt. En tout cas, sur mon compte Instagram, c'est toujours Awati Basu. Sur Facebook, c'est toujours Awati Basu. À TikTok aussi, Awati Basu. Nayebi ke bagolo, bagolo di, bagladiateur, tout balandanga na TikTok ya esengo ya important eza bongo. En tout cas, nga na bino tokutana na prochain numéro, ekosala biso bien. Et puis merci na équipe technique nanga mobimba. Et puis merci na yo Armel, merci na Berlive, merci na Joyce et puis ya mon cordon. Et voilà, tokutana nga na bino mikolo ekoya. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime.